Mbote na ba Kongole nyonso, mbote makasi na kwilu kwangu, osi mbote na tata mkonzi ya mboka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na ba membre nyonso ya gouvernement, osi na Cour Royale ya mini Congo, fumu basuku azalaka moko ngaye yu minikon par rapport ya barimer oyo nyonso etamboli na wakati ya ba réseaux sociaux na bayini ya Congo yango nalobaki ete na pesa message d'abord ya kimia kati ya basuku nyonso bayaka bambala bangongu batsamba babungani ya kwilu na kwangu oyo rubami te mini Congo bakangie mini Congo azali mutindami ya tata mukonzi ya mboka ya président de la République, président de la République démocratique du Congo, chef de l'État oyo azali premier chef coutumier nde moto ya pesa ki mini Congo musala po etena kende kokwetisa kimia oyo lelo bomoni seni ekei na territoire ya kwa mutu esika wapi tata mukonzi ya mboka apesaki mini Congo lourde charge ya kokende kosenga na bana bayaka na bana mubondo ete babima na bazamba pamba te mukonzi ya mboka alingi kimia epa ya bakongole nyonso esika bazali. Musala wana esalami ndenge singeli et puis nous sommes toujours na confiance ya président de la République na biso pamba te mukonzi ya mboka alingi kimia tozali na ba service na kati ya mboka service oyo ya munene ya likolo esika wapi ekoki kobengisa un envoyé oyo mukonzi ya mboka atindaki ezali service ya SNES. SNES ezali conseil esika wapi etali makambo ya sécurité ya mboka. SNES epesaki ngai invitation po tokende na ba séance de travail par rapport ya mission oyo mukonzi ya mboka apesaki ngai. Invitation po tokende na ba séance de travail par rapport ya mission oyo mukonzi ya mboka apesaki ngai. Parce que SNES il faut yoka pour être et ça la rapport ya malonga et pas ya tata mukonzi ya mboka et ba séance wana ya travail et zubiso wuta mikolo mibale misatu po bali kabayeba nini oyo esalamaki ebandaki ndenge nini. Bon, vous savez na kati ya service ya sécurité ba téléphone ba nini elekakate parce que bah vous avez téléphone et tout cela de façon que au répondre na ba question oyo mukonzi ya mboka alingi ayeba malamu tango membre ya Cour Royale to basuku ba moni séparation wana ya mikolo mibale ya fumo basuku c'est ça que bomoni Cour Royale porte parole ya Cour Royale ba se paniquer na population ya basuku pote baloba oyo balobi mbe ngaye yo fumu basuku nazali kimia en bonne santé toujours na confiance ya mukonzi ya mboka ndenge moko pe mukonzi ya mboka azali toujours na confiance na ngaye ya musala oyo apesaki ngaye pamba te nazana interete ya kokende kuboma bato nazana interete ya kokende kokotela ba misusu na tika ba misusu ce n'est pas ce que chef de l'état atindaki ngaye. Mais bandeko oyo bazali bayini ya pe nde ozo mona bazo panzaka na ba réseaux sociaux kombo ya mini Congo na mabe parce que bazalaki na programme na bango et na ambition na bango pona ko déstabiliser République démocratique du Congo. Mais le peuple congolais tozala veye to telema pamba te tozaka na mboko be moko na président moko tozala na kimia esika nyonso bozali
nzambe na bakoko na ba minikongo nyoso bazala na bino. Merci.